Na bayuma oyo osola na boye boye boye, osola na boye. Franchement, je suis déçu que yo ofréquente un garçon oyo. Moi, je suis pas votre ami. Ce n'est pas parce que toya koloba na réseaux sociaux, toperda esprit no ya sola masuba no oza nango, okanisi oleki nga na esprit. Nga sikoyo naleki yo na esprit, na discipline. Okomantaka na keto, tu veux être sur cette chaise, tu vas voir le nom de Era Ramsès, otiango na mapeka quand tu n'as pas la possibilité d'avoir. Et vous êtes des jaloux et des aigris, c'est ce qui vous manque. So omoni Congolais azotelemela eloko moko, nasepela na fille te, mwasi mobimba azalaka agité. Soki amoni mibali akomoningana, c'est parce que tu sais, quand cette fille se lève, les hommes bougent. Malgré maquillage na 17 couches otiaki, moto aotalo te. Nous sommes victimes d'abord de vous, les jaloux. Avant tofungola minoko, avant toloba, vous êtes des jaloux. Yo kosepela na vie garçon momo aye ya âge na yo, ya génération na yo, avandi, alance live, mokili evandi, ezotala na mwasi na yo, na mama bana. Nomoni commentaire, yo osepela na nga, okota complexe. Ah, na mère Lifanto kutu arépondaka nga te. Yuma nalobi, boloba amen. Mama bana akomaki amen. On n'est pas vos amis, on est de grâce. Toza bangolu. Bagarçon ebele bosalelaka nga bavideo, yo era yo, c'est la jalousie. Bisika bino bosuki, nga na dendako. Bisika bolotaka, nga nasaka na place wana. Oyo bolukaka botya mayele, nga nabeta yango bambata. Des fois, vous dites des choses par jalousie. Jamais namona garçon moko we ya Paris, ya Belgique, ndeko na nga Era, oza mayele, omoni babiloko oyo ezohonore yo te. Jamais nazwa conseil. Bozwaka bango miniature. Yo, je pèse, mon frère. Et quand tu me mets sur miniature, vous faites les meilleures vidéos de vos vies, le plus suivi, le plus regardé et le plus commenté. Yo kasi nga nazoba. So otie nga na miniature na oyo, otala te. Place olataki bien, bakipe yo te. Place olobelaki bamasesi na yo, bakipe yo te. Place opostaki na mwasi no na mwana na voiture, bakipe yo te. Place otie nga, eviamboli. Yo kasi nazoba, nakopamba mo yumo, naleki statut ne mobimba na bavideo bopostaka. Vous allez souffrir, oui. Omoi bacourage oyo bozwaka, bokota balive ya bato, moi je peux pas le faire. Nga nakoki efinga moto na live ne te, nakokoka te. Je suis tellement orgueilleux ke nakosala yango te. Narépondaka bato na impolitesse. Tu commentes impoliment, je te réponds impoliment. Quand tu commentes pour la deuxième fois, j'insulte tes parents, je te bloque. Je ne parle pas trop, tu es complexé. So vandaki awa, okobanda osala moi bato bayuma mosusu boza. So napesi yo succès na nga, okobanda osala balive de lundi ti dimanche, okataka te, ochangeaka bilamba, oke obrose, ovandi une semaine, okosente 80 filles. 2 mois après, okufi na sida. Bobimaka badonneur de leçon, boyebi elengi ya succès te mpe bowana discipline yango te. Tuna biso te. Bakangi mosusu kuna na États-Unis, moyibi komene Markis, soki Markis, soki Marius, soki Markis. Omoni succès ya moke ya bamasese ale combien? 21 000 $. Boluka ya Era eya te. Donc navandaka na bino na maloba parce que je suis blindé mentalement. États-Unis bana scandale, succès ya masese, moto ayibi mboka mobimba. Apisi yo, ndeko na nga, keba na yo. Nayoki yo okotisi ngai oyo, na comprendre pourquoi bobanga Era. Finga nafinga basi barespectaka nga te. Yo oyibi, kozwa nga exemple te, ndeko. Sote ngai na buzoba no. Nga nayibaka te, na chinaka basi te, na exploitaka basi te. Koprofite te na moyibi no. Nakokoma lokola ere, naleki ere. Kobwaka nga dédicace no na buzoba te, mpo bakangi yo moyibi, odiembelisa ngai era moto mofingi bato. Monsieur, rembourse l'argent, give your money. You take mimbio, no me. I'm say I'm listening era you, papa oyo na comprendre pourquoi bobangaka era. Yo pesi nga raison ke nafinga basi ya bempoli mpo bakangi yo moyibi. Soki azalaki moyibi te, olingo osalelanga mpe live. Mwa azalaka boye te, mwana mai. Moni lelo mwasi bafingaka ye te. Lelo pesi nga raison mpo bakangi yo moyibi. Tala. Na kimoyibi, nano osalelanga video te, nano osalelanga video te. Mwana mai era na comprena video. Jamais j'ai trouvé quelqu'un qui a compris ma pensée. Mwana mai yo era na comprena ye. Mwana mai oyo alingaka buzoba te, alingaka bêtise te. So ofingi, ayaka. Bana Congo, bomoni ntango asala makambo na ye. Soki oyebi olingaka ye te, bloque ye, sala makambo na yo, botikela ye mpe espace na ye, avivre vie na ye. Ti bomonaka impoli, c'est parce que bokenda kokɔta na monde na ye. Yango ebimisaka impoli, parce que il se laisse pas faire. Jamais nazwa analyse wana mpo yo oza koexpliquer bato. Mwana mai, soko ye États-Unis, na baÉtats-Unis, na bavideo no otyanga te. Ntango bakangi yo moyibi, kobendanga makolo te. Oya koloba nakokóma lokola ere na moyibi nde oyebi ke qualité kofinga est une défense. Tu veux te défendre avec les gens que tu as escroqués et me prendre exemple, victime de l'harcèlement. Monsieur le voleur, rembourse me everything, every time to from USA. No for me. No for me. You are is never your first language and never underground. I'm Dotono Stone. I answer never my name, your lips. They take you my never know your lips. Merci. Wana naloba na anglais, ocomprendre ke nakoti Amérique. Shokopiki koseka te. Eza shokopiki ya solo to bashokopiki ya bibanga? Eza shokopiki onga nayebi to yo mpe komona shokopiki, mpo bino ya mo bodiemelaka bamabanga ya mwana obwaka boye. Léance, naokanisa Léance nanga bebe nanga ya Londres, nzoka Léance mo boye ya Amsterdam. Mosusu omeli badiamba na yo. Raisa Pindi, napesi yo mbote. Oyo eza shokopiki nayebi to eza shokopiki yo moko kana obwako lelo okokosa mobali no? Omoni e azalaka motu na ngai. Bino boyibaka bamababanga oyo. Leticia oyo ya mwasi kitoko ya Londres to Leticia mosusu, yo mpo olingi okoya kodiembela mabanga, mpo bino bokoma kaka boye. Oyo kaka nkombo moko okomaki moto moko ngai nayebi. Garçon moko anyokolanga pendant 6 mois, nabwakaka ye kaka. Bon, bref, toki tokɔta na sujet. Nasisa lisolo ya pasteur. Omoni ntango osala live na moto ya mayele, nazongi bisika pasteur. Pasteur kaka the name of the Jesus. Moto aliboma beta pasteur mbala moko. Interprète akei epa moto oyo aza kobeta ngongolo na mbunda. Pesanga eloko wana. Boyebi ngongolo wana ebetaka mbunda na poso. Aya yebisi moto aliboma andola na pasteur. Campagne ebebi, baaveugle bamoni, bakoka batamboli, bato tu batamboli. Bamwayebisi pasteur na litoi: "Pasteur, moto alibomo délivrance ne faut brutalité." Pasteur abi: "Ah, yo ozopesanga ngongolo, nasala judo." Abi: "Te, moto alibomo aza na badémon ya makasi." Interprète atiki moto alibomo, apusana pembeni ya pasteur. Pasteur ka fire, fire. Pasteur azwaki deya ebotu. Interprète azwi mama engongolo babetaka na mbunda na genou ya moto aliboma ye. Ta moto aliboma aganga: "Mama, mi nakufa," na Swahili. Pasteur tema azalaki judoka, akota mbamo moto aliboma bu kata guruma bu. Moto aliboma boye, moto aliboma telema boye, moro te. Interprète mpe aye susu, azwi su ngongolo wana na kingo eti moto aliboma évanoui. Mamo pasteur: "Fire Jesus, fire Jesus, fire, fire." Prière ekuti moto aliboma na sa bibotu. Boyokanga trebe lisolo, bato bayebi yango na rond-point Chemuchemu na Goma. Moto aliboma abiki ti bazolamuse na kao babetaki ya babibotu. Ti azolamuka, akomi: "Mwasi nanga aza wapi? Mwana nanga aza wapi?" Pasteur atalabi e prière esali lisese wana. Elingi koloba nini? Il y a des gens, pour qu'ils comprennent, il faut vous habiller comme eux. Il y a des idiots dans la communauté congolaise, il faut avoir le même langage. Je m'adresse à tout le monde. J'ai des contrats, j'ai des contacts, je dis respect. Bato ebele, je sais que vous m'aimez beaucoup. Mais moi, je le dis aujourd'hui clair et net, je ne peux pas émerger dans cette communauté sans pour autant avoir la même langue de cette communauté. Je ne peux pas réussir dans cette communauté si je n'ai pas l'esprit de cette communauté. Je ne peux pas avancer. Nde baobenga bino, nayebi bobenga na era era ye ceci. Je suis vrai. Si mes contrats vont tomber, ekweya. Nayaka poto na contrat te, na viva. Si vous allez entrer en doute de ma loyauté, ma connaissance, mon travail, mes services dans chaque structure oyo na contrat na nga, abandonnez-moi. Je mets Dieu en témoin. Si je n'ai pas le langage de cette génération, non réussir te. Si je n'ai pas le mental préparé de cette génération, nous avons une génération abandonnée, sacrifiée, mytho, malhonnête, pauvre. Il faut être brutal dans la tête. Oyo na impolitesse, olese impolitesse aoleka. Oyo na lifingi, olese lifingi aosaute. Oyo na respect, opesi respect aovanda. Oyo na réflexion, opesi réflexion aocomprendre. Oyo na buzoba, opesi buzoba aosaute. Nous sommes une communauté qui ne mérite pas de l'honneur. C'est la seule communauté au monde, une communauté très mal éduquée, mais qui respecte que les étrangers. Si Apuchu parle à Kinshasa aujourd'hui, baotonda na bana na bamega Apuchu, Apuchu. Les Congolais est l'homme le plus complexé du monde na badrapeau mosusu qui est bafrère na ye. Les era qu'on insulte na ndenge mabe te, na ndenge nga naportaka baidée na communauté na nga depuis na banda. Qui le fait à Brazzaville pour les communautés? Aza te, ni en Côte d'Ivoire. Moi, j'ai commencé avant Apuchu. Je suis la génération des Bravadors. Tout le monde est respecté. J'aurais voulu, avec les petits pays de Brazzaville, j'aurais voulu être Congolais de Brazza. Peut-être na nga naza respecté. J'aurais voulu être même Angolais. Na nga naza respecté. Vous êtes la seule communauté qui crache sur les étoiles, qui applaudissent les idiots, qui vont rien apporter. C'est pour ça qu'on est maudit. Donc, liboso te, jeunesse ya bazoba, bizengi, le pays est en guerre, mais ils sont disponibles que pour l'idiotie. Et ce que j'adore avec les Congolais, dans les commentaires, bakofingo zoba, Matissaï, des indigènes, des idiots, ils sont là en train de commenter. Mais si je le mets sur ma table de réflexion, enfin, mais l'orgueil, Congolais commentera na orgueil. Congolais commentera na orgueil. Congolais so akuti live, atiaka na orgueil ya commentaire ne. Congolais viva le roi mona bandal. Tu es pauvre, mais tu es orgueil. Ceinture olati euti Lemba, mais orgueil. Tu n'as rien, mais tu boudes tout le monde. Tu sais rien faire, mais tu es têtu. Oza mendiante, comme numéro 1, patronne. C'est que dans notre communauté. Ta production, ta traçabilité de tout ce que tu gagnes, tout le monde a monté, tu seras la plus protégée. Les autres qui vont. Neti guerre, les autres dans la Est. Moi, je peux aller en réunion avec les chefs de l'État, donner les besoins de la diaspora et les idées. Pendant que bofinga na poto na bizengi bana Kinshasa. Mais pourtant, mutu na ngai ko chauffer, na ko na bizengi oyo bana succès, na ba bolole bana Kinshasa balie bien te. Pourquoi bolingo opesa bato mayele misala trois fois, trois fois? Parce que lelo toko décider tokoma bazoba lokwa bino. On s'en fout du Congo, on s'en fout de la jeunesse, moto na moto avanda, ça vous arrange. Mais na suka na moto ozalaka mal à l'aise. Qui vont diriger le pays demain? So totikali na génération babolole boye, toyoka basoupçon barwandais bakamba Congo. Le prochain, ça sera un Éthiopien, pilote moko boye ya Addis Abeba kimi akomi président, pendant que babolole baa na poto. Donc mpo osala publicité, foluka bolole. Mpo lekisa message ya malongo, foluka illettré. Donc toutes les bonnes personnes, les Zach Mwekassa, bolandaka ete po nini? Il est pertinent. Ça veut dire ce qu'il dit est plus fort que vos pensées. Donc bisika mayele no esuki, bisika sujet ne ebandi. Lecture bolingi te, kotanga bolingi te, kibomoto, conscience. Vie na bino, impolitesse, mafinga. Bon, la Bible dit: on donne ce qu'on a et les gens qui t'accompagnent, c'est l'image de ce que tu es. Bref, nayaki awa mpona babiloko nayebisaki bino au début. Boyebi makambo eleka na communauté par rapport à ndeko na biso ya mwasi. Nakotarde te koloba sur elle parce que c'est plus grave. Nyonso ezoleka epa Saratola, epa Saratola. Saratola ne fait pas de live. Saratola azongisi bavideo na bapreuve ya ba 2019. Ce n'est pas une fête. C'est juste pour vous dire, dans la vie, il faut avoir la maturité. Tu peux gagner un autre combat ntango yo olobi kaka ke non, c'est bon, tu as gagné. Mpo ozala yango, il faut na discernement, na maturité. Vous forcez tellement trop les choses. Naolobela ndeko wana mwasi te parce que je m'en fous de sa vie. Boyokaki, nalandaki, nazalaki na garage, bolandaki live ya Saratola et vous a tout expliqué ce que Saratola a dit. Nde orgueil nga nazalaka nango devant ye ti lelo. Chris Brown kinakenda nanga, je m'en fous, vous pouvez tout dire. Neti bolatisanga poso na te. Saratola vous a dit la vérité chez Bakali et ça existe dans des vidéos de 2019. Je suis pas dedans. Nga nazongeli les à côté. Les à côté, ça veut dire l'esprit réseaux sociaux ya bacongolais. Naobanda na eloko moko depuis nga na Saratola, parce que je vais un peu expliquer. Bakali asali live, tika distraction, va dire ça à ton père, imbécile. Bakali asali live, nga na mati. C'est Bakali qui gère le live. Saratola mati. Depuis Saratola mataki, bino nyonso bochange bilongi. Nenea, Lekechu, Mura, bokomi agité. Nde place bobandi kosala balive, bobandi kosanza bamatière. Pour cette partie, nozala vraiment mwa mokuse. Nozala mwa mokuse ya barappel ya bablessure. Je parle de moi. Ngai era ntango nake Kinshasa, nayeba Sara Tola te. J'ai connu Sara Tola dans la bêtise de Karine Mokonzi. Sara finganga mpo na bolingo ya Karine Mokonzi, nga te. Moi, j'ai jamais été amoureux de Karine Mokonzi, je le dis et je le répète. C'est pas parce qu'il y a la guerre. Nalota ye te, nalamuka ye te, amankanga te. Ce qui s'est passé, ye kaka na Nzambe nde bayebi. Donc Sarah a été l'instrument pour détruire mon image pour Karine Mokonzi. Ayaka poto te, elle a commencé à m'insulter. Oui, biso kaka buzoba, yo ke yebisa mobali na ke est. Bo bloquer nga bazoba na. Bino bokoma mayele kaka na ba problème ya bato. Nde boyebi ke est eza na guerre. Donc ya yo compte eza ya koluka place babeta masolo ya est po vandela biso na popcorn, mais so babi tokende guerre, okie te. Sondongo wako. Alors, Sarah a commencé à m'insulter. Sarah bandaka na histoire ya Karine lokola télé-réalité. Likambo esalami na kati ya Bruxelles, garçon moko boye na mwasi moko boye. Moi, j'ai protégé la personne que je connaissais avant elle, comme j'avais expliqué chez Bakali. Et elle était dans son gourmet. Elle a fait son gourmet. Sarah a commencé à m'insulter. Sarah ne me connaissait pas. Sarah a humilié mes parents, ma vie qu'elle ne connaissait pas. Témoignage Mouroche, et un témoignage monté par Sarah. Moura, je peux te décevoir aujourd'hui. Live osali lelo. Osalaki déjà live olobi sur Sarah. Batindelinga, moi je te fais un message. Merci Moura pour le conseil nayoki. Ça veut dire que oyo olobaki nayokaki. Mais yo obandeli, oke kozwa tous les coups montés. Maintenant, le problème qui va se poser, c'est au niveau de la réflexion. Mon combat avec Sarah, c'est mon combat à moi, c'est mon honneur à moi. Quand tu parles, Sarah finga pasteur Mike, Sarah Salaraboué, moi, nga nazaka loyal, hein. Je ne peux pas être à la merci de mourir pour tout le monde si mon honneur est en danger. Sarah finga nga mpo na intérêt ya Sarah te na Diego, mpo na intérêt ya Karine. Yo Moura, avant tokoma bien ke lelo nakabelaka ata 10 euros, 50 euros, tout ça. Moura, yo ofinga nga, lelo tokoma bien. Frère, boni molimo ya Karine elati génération mobimba. Donc bino balimbisaka bino, on peut pas pardonner les autres. Bozotanga akoma majabu, majabu, majabu. Vous savez, majabu, ça veut dire quoi? Majabu, ça veut dire miracle. Et le projet Majab, c'est un projet chrétien. Même place baza bakolo Majab, ba comprendre que Era ne peut pas donner 2 secondes à Sarah. Nzambe yango toteya ye na kiteti to toteya Nzambe na contrat to toteya Nzambe na motema. Moi, je suis un enfant de Dieu. J'attends mon appel. Je n'attends le secours de personne. Je suis un garçon très vrai et loyal. Mais dans ma loyauté, nalingaka considération na respect. Baliwa mosusu na baexemple ozotuna nga na okufela yango bato, mais nga bakufela nga yango te. Nakokufa mpo na mbongo, nakokufa mpo na succès. Mura, yo ofinga nga. Mura, otyanga na bastatut. Mura, tu m'insulte. Moto aboma moto ya nga na yo, c'est Grâce Temo. Amema na appartement na nga nsima Palais du Peuple. Oye tosololi, nalimbisa. Depuis nalimbisa ti lelo, je t'ai oublié. Mais avant même nayeba na yo na Sara, boza dossier moko na vie na nga. Obanda ofinga nga na poto, nayebako te. Ozotyaka na bastatut na bacapture. Garçon moko Mura atie lelo matière ya garçon atioko, collègue na biso, deux fois, deux fois tu m'insultais, frère. Mais nakoma Congo, tous les bons moments, j'étais là avec toi. Mais nabosana oyo osalanga. Même si deux trois fois na Karine odefandanga, mais ofinganga, mais nalimbisa yo. Lelo so okomeli nga problème, j'ai toujours été là pour toi. Toi Moura, je t'ai pardonné. Lekechu aza camarade na ngai ya bomwana. Lekechu, tokendani mabe mpo na Karine, tobongisa. Sarah était l'instrument utilisé par Karine mpo bahumilie nga. Sikoyo nangi natuna mpo nga na comprendre ondele nakoma otikala nga mo mobali na esprit. Le Sarah qui a insulté mes parents, avant natuna pourquoi Sarah a insulté mes parents, nakota na kanda. Naza docteur te. Je ne commence pas par les insultes de mes parents. D'où est venue l'audace que Sarah banofinga nga nano nga avant koma epa baparent na nga, avant ya komonte témoignage oyo oke kotiela nga récapitulatif? Nayebi yango. L'audace, c'est Karine. Donc Moura, lelo yo nga moto na réconcilier na Karine. Donc Moura, lelo tu es au service des Chinois. Yoka place bino bato nga nabimi na kati, bato ya baréseaux sociaux, boza na manque ya crédibilité na baaudace na bavaleur. Yo okendaka kofilme mpa baevi, oenregistre na bandeko nde na bamama na bango, bakoma koluka bakanga yo. Oza osala live, okende vola volant. C'est moi qui t'a réconcilié avec Karine. Tu pouvais pas avoir un côté masculin, olobi te nataka mpe Karine grâce à Era tose réconcilia, na okota guerre oyo te. Soki okota guerre ya yo na Sarah, tu as des antécédents qui t'engagent, toi et Sarah. Kobenda nga te toya kosala lokola lisanga ke Era operde mpo bafinga yo, parce que yo mpo ofinga nga. Yo ofinga nga, nalimbisa yo, nazalaka bien na yo, nakabelaka yo. Donc ce que j'ai fait avec toi, je le fais avec Sarah. Donc video nyonso bootindela nga, ata place Sarah filma nga motakala, ata place oyo batémoigne ake na boma mutu, montage nyonso euta epa Sarah. Sarah wana, nga na problème ni te. Nga problème na nga, la racine pivotante qui a été l'auteur, c'est Karine. Donc les comportements que tu affiches aujourd'hui, tu veux faire plaisir à Leketchou et aux Chinois et à Karine. Yo Karine asaleli oyo balive, alobi avanda na feti boye, bainvite yo te, bakuti yo kuna ozose servir. Se kozalaka no Chinois, bozalaka na guerre na Leketchou. Nalobisaka yo, nalobisaka Leketchou. Est ce que etalinga lelo yo na Kovo bolobanaka te? Nalobisaka Kovo, nalobisaka yo. Nga nazalaka mobali na motu. Ntango ozoya na barappel ya Sarah, fait plaisir aux Chinois. Je m'en fous de la vie des Chinoises. Ils ont détruit la vie d'une pauvre fille. Dans les commandements va fonctionner selon bango. Tu fonctionnes sur des gens qui vont jamais assumer tes vrais problèmes. L'argent, c'est bien, mais ton avenir, ton avenir. Même dans la Bible, c'est écrit: ne me donne pas à manger, apprends-moi à pêcher, que je sois indépendant. Quand tu vois, il y a un groupe de gens qui veulent seulement te faire manger, sans pour autant te donner la possibilité de savoir pêcher toi-même pour avoir l'indépendance et le pouvoir de ta vie. Mon frère, c'est lui qui te nourrit contrôle ta vie. C'est lui qui te donne à manger contrôle ton âme. C'est lui qui te donne quelque chose contrôle ta pensée. Je ne suis pas une génération de la pensée. Bokoki kotia na baaudio boyo, nandimi okutu boyoki wana eza moke. Nde botie bongo, nasala nini? Lobi nafinga Sara te. Moi, mon combat, Sara ne sera jamais ma pote. Sara akozalaka allié na nga te. Sara akozalaka camarade na nga te, mpo bablessure ezali. Mais mon problème, j'étais juste soulagé de savoir pasi nyonso namona, c'était juste Karine. Même Karine asambwisanga na lia makila, nalimbisaki ete na Didas Arena. Lelo mpo Sara koma bête sauvage ya vie ya Karine, Karine azolenga basolesi baennemi nanga. Même Neneya, Neneya, tu m'attaques pourquoi? Neneya, tu as mon numéro. Si tu veux me reprocher, loba. Soki bolingaka Sara te, je ne suis pas de votre écurie. Oyo tokoli na Kinshasa, boyebi nga te. Tokuta, boyebi nga na Poto, boyebi nga na Poto. Nakobenga mutu te mpo basali yango na internet mpe yokanga mbanga na yo, bobloquer impoli. Nene ozoya kopesa badonneur de leçon neti kaka. Eh, Nene, faut même pas oser me reprocher. J'étais pas avec vous à Kinshasa, j'ai jamais été dans vos cercles, rien du tout. Moi et toi, ça a été business, business, point barre. Viens pas me donner des exemples, des conseils à la con. Tu m'as jamais vu comme ça. Oyebi nga te. Non, mona nga te. Même yo moko exemple, yo finga majabu H24 comme pas la mort. Kata lai devant na kombo mwana na yo. Lia mbongo ya majabu te. Yo lia mbongo ya promotion ya Kalamba, yo Emilia te. Yo na Ivete boza oyokana te poani. On dirait eza monde na bino, bozalaka loyal te. Mais soki ovandi mwa place mo boye, mwa difre ezobima, okomi donneur de leçon. Omoni oza ndenge moko na Karine. Hey, mademoiselle, tu me connais pas, tu me connais pas. Peut-être oyebi kaka kombo, tu me connais pas. C'est que moi, je suis capable d'offrir à mes amis, tu vas pas l'offrir. Na escroquer motu te, na détruisa motu te. Nga so tokabwani, loba bordure, mais kolota kobebisa vie ya motu esimba te. Koya opesanga baconseil te, mpo bino nyonso lefe kaka nakutanaki na Sara na live ya Bakali, bokomi erake koluka renfort. Yo Nene ya nga, na bunda na yo pendant des années. Qui a publié ma photo bouche ouverte avec Miss Dior? Eza yo te. Oyebaka nga, nalimbisa yo te. Mokolo lipamboli ezoya, nga naseda yango epa na yo te. Est ce que tozalaka kolobana? Et aujourd'hui, tu viens, tu t'assois, tu parles comme si tokola no oza komona nga ere nayebi ye azalaki koservir na bar boye, ere azalaki kodébarrasser. Mais non. Donc bino balimbisaka bino na bamabe bosala bato gratuitement. Ngai moko kutu le premier bolole, ngai garçon nalesa makila, garçon moko alia barègle. Le monde me regarde, mais malgré ça na limbisi, navandi na bino. Donc bino boza na droit ya koblesser biso, tolimbisaka bino, tovanda na bino. Bato misusu baza na droit te. La photo où nalala na Kinshasa kuna, monoko polele, ezalaka na page ya Nene ya ti lelo, ezalaka na page na yo ti lelo. Tu n'as jamais supprimé, mais je t'ai pardonné. On parle bien, même quand je te parlais pas, j'ai essayé de faire quelque chose d'important pour ta vie. Lelo tosolaa bien, tu as mon numéro. Baleçon no ade elo wana ozopesana, tu peux le faire au téléphone. Tu as mon numéro, on parle te. Soki Sara aza bouc émissaire na bino nyonso, moi era, je ne fais pas partie de votre clique à des balles. Dans la vie, pour avoir des solutions, il faut être égoïste. Je suis égoïste pour mon honneur. Mama ofingelaka nga nini? Papa ye moto atindaka nga ye. Oui, voilà la vérité aujourd'hui. Ezalaka nini? Soki babomela yo mwana, tu as besoin d'écouter les criminels pour t'expliquer quel a été le fonctionnement, quel a été le détail. So botanga te, etalinga te. So bokende kotanga baclasse, ekoka te, etalinga te. Boluka diplôme na nga ou pas, etalinga te. La seule chose qui peut apaiser le cœur de quelqu'un où tu as perdu un être cher, c'est de savoir comment on a pris ton enfant. Ndeni babomaka mwana na yo. Quel a été le fonctionnement? Qui avait envoyé? Qui avait fait quoi? Qu'est-ce qui a été planifié? Aujourd'hui, ça ne fait pas de Sarah Tola mon ami, mais le fait d'avoir des informations qui ont été préparées en coucou, moi, ça me console. Je pense à personne. Aujourd'hui, je suis égoïste. Pour mon cœur, pour ma colère, pour ma dignité, pour ma vengeance. Je pense à personne. Soki bino bwana na ba complexe, ya ba loyauté, ya des balles au service de la reine Elisabeth, motherfuck, je suis pas avec vous. Ozalaki vrai te, ozalaki loyal te. Loyauté na souffrance, boluki bato bakota na bavie na bino mpo basamba. Ozanga dignité, zwa dignité. Napesa tata na yo akóma ministre na Congo. Mobali alobaka boye te. Zwango, tya na yaya na yo akebala na famille présidentielle. Bande des imbéciles, des idiots. Soki tozosambwa, oyoki balesa ye makila. Quand on se défend, on parle beaucoup. Bande des imbéciles. Vous pensez que tout le monde est bête? Mpoka ata mosusu kombo nini, kombo jeune ona, kombo nini, noko oyo ta mosusu, mpo bela walinga oloba te. Babenga ye mpose, balia ye 40 000 ya lokuta oyo. Tosala eloko te, tosala eloko te. Toi, tu es en train de galérer, quelqu'un, il a l'argent. Bosala eloko te, tomemi yango na réseaux sociaux. Ali bela mpe atali dignité nde avandi. Nga na belau te. Atikaka ngenza na boxe nani, ma fils. Lelo ma fils akomi important. So oyoki, bobongisa, bobongisa na kimia. Nga na ma fils te. Tu me manques du respect, je te recadre. Yo kaka kombo ya bato, parce que oyoki kombo ya mama na yo, okanga ye nga nde na toilette ya boîte de nuit. Boni kosakana na bato boyiko? Yo kasi bato nyonso baya bacentimètre, bayebi oloba te. Dondi ayebi oloba te, Feli Tigre ayebi oloba te, Belawo ayebi koloba te, mafisi soki nani nani ayebi. Nga nayebi koloba. Yo kasi ndeko ofinga baevi, ofinga babelawo. Yo kasi silence wana epesa bango fierté, olongola bango lokumu ya mobali. Il faut ozalaka kizengi ya communauté congolaise te. Olongola bango bafierté. Aujourd'hui, Bella, on n'a pas le respect. Aujourd'hui, Bella, on n'est pas respecté. So bamoni kaka baimposé, il s'est pas défendu. Moi, je vais me défendre. Bolatisanga robe, bobenganga zoba bobe, je m'en fous de vos vies en fait. Et la majorité de toutes les personnes qui m'insultent, tous ces Chinois ici, nana Chinois mwa mobali te oyo okotyanga somo na vie. J'étais Chris Brown devant votre reine et je le serai toujours. Je m'appelle 48 heures. Motherfuck. Yo oza na Kinshasa, oza na problème ya kolia, ya komela, ya kolata, etalinga te. Na bofingi te, boza na baimpoli mondial, bokoka yango te. Natalaka bino, tozalaka elongo. Aza boye, aza na botie baminiature te. So bafoto ezangi, bolobi na bakisa na ya bobebe mpe bafoto bootya. Boza bateke, génération eza kochange na qualité ya bafoto. J'étais toujours mignon, même photo na botyaki boye, j'étais toujours beau, un garçon très innocent. Na tie boye bien na nga. So tobandi kosola nga na bino, nayebi soki mama yo moto otya na miniature, foto eza ya année 2010, 2007, bimisa ya yo ya 2007, tokuto na fulu. C'est facile ya kozwa. Omoni, so moto bokomozwa bafoto ya kala, lelo ezobima neti ya bien te, mais na époque wana eleki ya bino na bato bacommentaire na bino, bato bosali balive. Voilà la vraie vérité, voilà la vraie vérité. Zwa bafoto na baflou série wana, tokokanga bafoto na bablackberry, tokokanga bafoto. Internet ezoya sika, tomeka kokanga bafoto. À cette époque, à la même date, si je demande ta photo na yo moto ozosala live na bato bazocommenter mpo bafinga, parce que lelo towana ta moderne. Mon frère, téléphone échange ya beauté ya motu te. J'étais beau depuis bomwana. Qui sont mes amis sur Snap na nini nanga, naza bébé, nakola avec de bons parents. Ma mère était chic. So otali photo na nga ya bobebe, ya une année, ya 2 ans, ntina otelema, osantiki na baparent ya mwana oyo badépensaka. Bomona bafoto na nga bobebe te, yaki mokolo nde natie loboko boye, boya okotisa complexe. C'est le complexe. Bozwa nao ya lelo, bomeka la même tête qui était là-bas, flou, froissé da blackberry iPhone 13. iPhone 16, 6, 18, nabakisi eloko to mosusu bobengaka telefone sendo ya sika eza. Na explike bato ya Kinshasa, oyo eza bampula poto. Sova nde esika moko ozobouge te pendant 45 minutes, emibomaka, emona ondire moto akosalela yango te. Na Kinshasa oyebi yango te. Tala mpolo nde miom bande evandaki kaka hu ezela delestage na bofingi te. Muviola mwana bumbu, nayebi bumbu te na kitoko na ngai boye, drague depuis la naissance. Donc kopo wana ya nga te, wana ya kopa ba vilain. Tu sais, quand tu es en manque de ce que tu veux dans la vie, nde etindaka na ba obsession wana. Boza nde na mafinga te, boza nde na mafinga te. Même il y a beaucoup de filles, on parle ici, ils savent que je suis capricieux en fait. Ils savent que je suis trop fier. Yango ba moche mosusu bakomoloba, ouais, tu sais quoi, azalaka orgueil. Mama, même ata orgueil olobi wana na nzela na nga, ata totikali biso de nde na okomi so mécanicien, okotindika motuka na longoli batterie. Kope na nga te. Donc bavile bobatami, bobenga ela moviola na ndenge nga nakobomela bino mabala. Même na moto abimisaki yango, baloba ebima epa Sarat, ye wana azotubela kolo montage. Vous avez fait le récapitulatif de la guerre de Sahara, mais je vous le dis ici, étant que un enfant de Dieu, na motema na nga, on a pardonné Moura, topesana bonjour te, obanda ofinga nga na poto, na pardonna yo nde na pardonnant sans intention. Le même Dieu qui m'a créé, j'ai pardonné Karine Magali ezala na makila, soi-disant, entre guillemets. Magali asenga pardon pa bakali, ezaki lokuta po asuye nga. J'ai pardonné. Le même Dieu n'a pas changé. Je pardonne Sarah. Sarah asengi nga pardon te, mais nalembisi ye. C'est la vraie vérité. Pokop bongi bosala epa na ngai eleka te. Je ne suis pas à la merci ou au service de quelqu'un, ouais. Parce que lelo je n'ai rien à gagner. Nakangeli kanda, ekosoigne nga te. Naye na ye, ekosoigne nga te. La seule chose à faire, je dois me libérer de moi-même. Et en plus, elle s'est présentée devant moi deux fois. Ce qui s'est passé chez Golf, boyebi te. Mes sœurs ont voulu l'agresser. Elle a dit des choses. Une fille très humble. Nathalie na bien réseaux sociaux. C'est bon. On ne sera pas amis. Vous êtes agité pourquoi? Moi, tosola bien. Mpona sololi na Sara to toyoka ntike yo so obebani na motu, nga na yokota bitumba, ozala mpe ya mobato na oya te, na okota te. La colère et la haine que j'avais. J'ai parlé avec Sarah dans le live de Bakali. Nga ateka mituka na Kinshasa, malgré babuzoba bolobaka. Ah. Tokaki etika mituka na mibale batekela ngai na galerie. Balakisi ngai pa Sarah. Bapesi ngai na ba air Diego akenda kotika bana na classe. Navandi, navandi, navandi. Je ne sais pas me venger. Je ne suis pas de votre génération, to se venger. Te. Balimbisaka bino na buzoba, boyeba mpe kolimbisa baninga. On dirait bino bokomi komikomisa, vous avez la priorité de déconner sur les gens et qu'on vous pardonne parce que vous n'êtes pas en mesure de pardonner les autres. Au besoin qui pas problème, nous on n'a pas le droit d'avancer dans la vie. Moura, moi je vais stopper ma vie ou lekechung toyo kari nga na stopper vie na nga parce que bozalaka na rage contre Sarah. Nga na ekili na bino. Yo Moura, Moura, c'est toi qui filmais la famille de Evi. Evi abota na Karine. Nana alobaki Evi atika ngenza. C'est Karine. Lelo akomobetela Evi maboko. Donc yo lelo opréféré okoma chinois au service de Karine parce que tu n'es pas d'accord avec Sarah et me sacrifier moi. Neti na guerre nga nasali yo nini? Nayokaki yo live ya liboso, place nakomelaki yo ke Moura, c'est bon. Yo ozoya korappeler nga pasteur Mike Kalamba. Peniel, ntango afingaka bato, badefanda pasteur Mike. Kombo no ebima, kombo na yo ebima dans la bouche de Peniel. Kombo na nga moto ebima, moto balalaka na nsima era. Ma défense a été plus forte. Bafinga nde nga epa mama bana na ye, bafingaki yo. Siko bitumba to libungi ya Sara na bando olataka yango kaka na nzoto. J'ai aussi une dignité. La guerre, elle était d'abord la mienne. Ya pasteur Mike eye après. Donc la charité bien ordonnée commence par soi. Je dois d'abord traiter mon problème avant de revendiquer le respect du pasteur Mike. Moi, je suis pas débat. Mpo bino nyonso wana, ata bopanzani na vie na nga, moto akumba avion na yaka Kinshasa aza te, moto akabela nga parfum to lunettes aza te, moto amelisa nga aza te. Naoya na nga moko, naosa delie na nga, mpe boyebi ke tokokutana. Mpe so tobi mpe eke mabe, eke mabe, tokokutana. Donc un minimum de respect et la maturité. Ntango oyebi ke oza na guerre na Moura, saute nga. Parce que moi, avec Sarah, je revendique et j'impose mon respect. En fait, nazosanzisa Sarah dignité na nga. O mokili eyeba te. Je profite derrière cette période ke mokili eyeba oyo nini elekaka, mpo ekolanga ntina nzoto. Yo bando oyebisanga bakombo ya bato, Sara asala boye, yo moko osalanga mabe, nalimbisa te. Ye moko nene atraumatiza biso na majabu, balimbisa ye te. Ye moko Karine, ngai alesanga makila, nalimbisa ye te, namata na live ne te, natambola na ye te. Kofi Olomide, légende, abuki peka, basali featuring, Karine ahumilia ye te, Kofi asupprima clip. Héritier abundeli Karine akota baprison te. Karine akoma ateti na Kinshasa à cause d'Héritier Wata. Efuta Héritier nini? Moyibi ya bachaînette. Héritier alimbisa te. Rando ya musique, Karine afinga Mampata. Mampata alobaka te na makambo ya Wera ndi mama Wenge. Mampata alobaka te, Karine afinga Mampata, mais Wera asala video to mokonzi na bino aza na droit ya kosumbelaka bato. Bino boyelaka ye baparfum, bokomise victime, bokomise étoile, bato balibisaka ye. Et nous, on n'a pas le droit de pardonner les autres parce que la reine n'a pas encore décidé. Vous êtes des malades dans vos têtes.